Mbote na bandeko balandi ya Congo Now Télévision. Bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission que vous aimez tant. Émission to mesan déjà kolak sabino évolution ba chantier et to mesan kolak sabino ndenge ni mboka za bon kotonga malembe ndenge ni ville province de Kinshasa ezali bongo ko changer ezolata lele nango ya sika ezolata robe nango ya sika. En tout cas awa na kati ya équipe ya Congo Now Télévision. Nous sommes là pour na conserver bino toujours na bandeko ya diaspora ba iboza libanda ya mboka bulora ndenge nini boyeba ndenge nini ba travaux zali bon ko selema na kati ya ville province de Kinshasa. En tout cas Congo Now Télévision eza wana pona bino na baye o na bo s'abonner te. Je vous demande de vous abonner massivement na kati ya Congo Now Télévision parce que vous n'allez rien manquer. Donc bokozange no côté bozala toujours wana au top, bozala toujours wana à chaque fois qu'il y aura des news ozo concerné makambetali banzela makambetali kotonga na kati ya ville province de Kinshasa. En tout cas bokozanga elokoti. Alors pona lelo équipe ya Congo Now Télévision tukitaki na niveau ya commune na biso ya Lemba na commune na biso ya Matete parce que nous sommes bel et bien na rivière Oyekaboli toutes les deux communes wana ona oti kotanga. Alors, opération et démolition et yaki, tu bien très bien. Opération et démolition et yaki penza makasi ko buka banda ku oyo et tonga makina bisika oye sengela kiti. Et après avoir opération ana koleka, de cette fois-ci opération ko tonga ba mur il y a soutènement le long il y a ba rivière pour na toujours combattre la population oye tikali de part et d'autre. Donc yango te kokuta misala zali bon ko salema na pona biso ya ngilima po yo mai o ekaboli de commune ona otikoloba awa. Donc ça musala za ko salema e bandi na niveau ya échangère ti kokoma kuna na niveau ya livulu. Donc ça ba travaux o zali bongo ko salema awa mir ya soutènement o eza bongo kotongama le long ya rivière oyo tozali o ekaboli de commune o na otikoloba les entreprises ya Witek donc ba bossa la musala awa na kati ya rivière oyo boliango très bien que ba mai penze banda ko kotela bata banda ko mwa mingi ba inondation banda ko salema mwa ya trop penza et banda ko déranger bato makasi. Alors c'est là qui opération il y a démolition et il y a pour que bandeko batonga ki na bisika o esengela kiti ba libérer espace wana et senga été mai ezala aussi bien canalisé. Donc après avoir fait la démolition wana de cette fois-ci opération ya kotonga ba mur ya soutènement yango yeye. C'est pour cela biso équipe ya Congo Now Télévision toza wana sur place pour na kolanda ndenge ni ba travaux yango ezali bongo ko salema na yebi ka bino pe déjà boza komona yango en image de ba travaux yango eza bongo ko kendela awana niveau ya commune na biso ya Lemba na Matete. En tout cas na yebi ke na kati ya Congo Now Télévision tokozanga te ya kotambola kana bino malembe à chaque fois que ba sala yango ko pousse na tokozonga encore le sipo na hotel sabino ba yimboka na bika ba diaspora na biso bolinga ville province de Kinshasa ya mingi et bo sepela ka aussi na ba travaux zeli bon ko salema. Et puis à chaque fois que ba travaux eza lancé en tout cas bo sala toujours wana pona kolanda ndenge nini ezali bongo ko kendela. Donc yango to mebi na mokonelo bozo temps bo mona yango bino moko déjà les entreprises ya Witek na tikoloba bango ba bossa la musala awana kati ya rivière Oyekaboli Lemba na Matete. En tout cas c'est un grand projet moko ya ko encourager et surtout que courage pesa li bongo ko salema et loko to sepela kanango ya mingi yangwana courage pesa le makana ba pona biso courage et salema kana ba caniveau na biso yango ko sala en sorte kata vulongo beti ya ndenge nini si seulement mai ekei na bisika nango esengeli et moyen et perturber ba pongia ba fezate moyen ba bonsa ba bien na bango ezate na ba inondation auto tu koleksa yango na ba mbula o tu koleka awa. Alors biso équipe ya Congo Now Télévision toza toujours wana pour na kotala sabino ndenge nini ba travaux yango ezali bongo ko kendela. Voilà.